Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Botondi ya kolanda bansango lingala na nzela magazine proche de quinoa Kin Live boy malamu ba papa mama bana ya Kinshasa Joseph Kabila Kabange mokonzi ya mboka ya kala liboso ya sembo ya ce pays ba victime ya etumba ya kamwana sapu nde bafundiye kolandisama na lolenge ayebaki na komi kotisa tel lokola mokonzi ya mapinga pe ya polisi ya yambo pona kosukisa ba crime wana pe kopesa kimia na ba victime Sénat et Koyeba Kolande la évaluation il y a état de siège na ituka ya nord Kivu pe Ituri annonce Salemi na mokonzi ya Sénat Modeste Bati Lukwebo na likita ya vendredi 17 septembre 2021 la muka ekozali susu na balabala le 29 septembre Mozali Koya Adolphe Mozutu pe Martin Faulu basili ko annoncer ango vendredi 17 septembre liboso ya bapanzi sango accident na nzela ya mayi mutuka monene camion ben et puis na kotuta moto mutu akufi sur place selon ba témoin ezalaki papa ozalaki kokende na mosala sima ko contrôle ville ya Kinshasa école de Afrique ap mokili toya kaliboso na bino pona hotel samba sotokuta na kinango inyo sa la tête moko na moko ayeba bokobe masolo de telobi Kin Live magazine proche de quinoa Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Ba papa, ba mama bana ya Kinshasa, bote bipai biso, bozwi libako ya kolanda bansango ya Kin Live. Édition ya lelo ekofungwama na bilili oyo. Mokonzi ya mboka ya kala Joseph Kabila Kabange ya sengeli ko ya nola liboso ya sembo ya ce pays ba victime ya etumba ya kamwana tsapu nde basili ko funda ye pamba te lokola mokonzi ya yambo ya mapinga pe ya pulusu amikotisaki penza te pona kosukisa makama to ba crime esalemaki na Kasai na ntina wana nde basili ko funda ye po azwaki makoki ya ko protéger ba victime te Lisanga ba victime ya etumba ya kamwana tsapu na Grand Kasai ba fundi sénateur Avi Joseph Kabila Kabange, Evariste Boshab, Emmanuel Chadari, Kalev Mutonde, Alex Kande pe ba konzi ya mapinga oyo bakambaki misala mapinga na Kasai kobanda 2016 kino 2017 jeudi 16 septembre 2021 nde plainte na bango e yambamaki na CPI etelisi mokambi ya lisanga oyo Miranda Mulumba Luce na maloba na ye koleka motango ya 20 000 batu baponi kofunda na ce pays pamba te enquête ya malonga mokote esalema uta eteni ya Kasai ebongwanaki bisika ya masano ya bitumba pe koboma batu batelemeli lolenge procès ya sembo ya mapinga ya Kananga ezali kotambola na likambo etali ba expert ya ONI oyo umeli bambula mitano mokoka kozanga eyano malonga pe bakonzi ya likolo basila soki mokete kobengisama na sembo lisanga ya ba victime ya kamwana tsapu bafundi moko na moko na plainte wana Joseph Kabila Kabange lokola mokonzi ya yambo ya mapinga pe police lolenge azwaki mikano oyo esengeli te mpona kotelemisa ba crime wana pe kobatela ba victime Evariste Boshab pe Emmanuel Ramazani Chadari ba ministre ya intérieur ya kala bango bafundami kolandisama na misala mapinga basilaki kokamba na kopesaka mitindo na police pe ba service ya renseignement na terrain wapi basi mibali bana pe ba koko ba fundamaki ya kozala ba resistant o bazali pene ya opposition ya kala Kalev Mutonde yepe lokola mokonzi ya aner ya kala asalaki mosala makasi elobi AVGK na etamboli ya misala ba service ya renseignement Alex Kande gouverneur ya Kasai Central ndenge ya kambaki mayangani oyo esukaki na kozwa mikano ya koboma chef kamwana tsapu mpona mokambi ya lisanga AVGK mobeko etali statut ya mokonzi ya mboka ya kala na RDC epekisi kofunda Joseph Kabila na CPI te pamba te ba statut pe ba traité ya Nations Unies OSCP esalelaka ekolo Congo démocratique esila koratifie yango pe ezali likolo ya mibeko ya RDC tolobi tibo koyoka Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Martin Fayulu, Madidi, Pe Adolphe Mozutu, Bakonzi, Yalamuka,
Balaki kobima lisusu na balabala elongo na population le 29 septembre mozali koya pour na kosenga dépolitisation ya CENI pe ba réforme consensuelle batasi yango liboso ba panzi sango vendredi ya lelo. Bazali musika ya kotika etumba ya dépolitisation ya CENI pe akosenga mbongo na to ba réforme consensuelle. Mikolomine isi mabango kozala bloqué na police wana bango kotambola ngonga moke. Martin Fayoulupe Adolphe Mozitu balaki kotambola lisusu le 29 septembre ezali koya kaka pona kosenga mambi basengaki na marche le 15 septembre na déclaration Claude Mwalimu directeur ya cabinet Martin Fayoulupe sali vendredi 17 septembre batalsi ete ezali poma pona miezala impartial transparente crédible pe apaisé bosimba ete na marche ya lundi moleki gouverneur ya Kinshasa apekisaki yango kasi la muka ibimaki na balabala ya mboba kangela bango nzela na police pe Adolphe Mozitu batelemelaki brutalité ya police tolobi tibokoyoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. État de siège na ituka ya Nord Kivu pe Ituri et sili kozala prorogé pour nambala ya mwambe to 8e fois na Assemblée nationale pe na Sénat ministre ya Sembo Rose Mutombo na kombo ya mbula matadi ya talisi ete bosenga ya bopusi mikolo ya état de siège ezali pona kopesa makoki na mapinga FARDC akoba na mosala oya bandaki na tina kopesa kimia na population ya iteni wana ekolo RDC. Assemblée nationale ya ekolo Congo démocratique et pour si pona mbala ya mwambe état de siège na bituka mibale ya ekolo RDC Nord Kivu pe Ituri na nzela ya plénière ya jeudi 16 septembre 2021. Wapi plénière yango epesaki pe nzela na ba députés nationaux bayeba kopona mibeko ya botambusi session parlementaire ya septembre 2021. Boyeba ete mobeko ya bopusi état de siège na parlement endimisami na 280 députés sur 281 oyo bazalaki wana. Bosimba ete ministre d'État et ministre alandelaka mambi matali Sembo Mutombo Rose ayaki liboso ya ba députés nationaux ko senga ete état de siège e bana ko pousa na pona mbala ya mwambe ko landisa ma article 144 alinéa 5 ya constitution atali sakipe wuta bokoti ya état de siège na bituka oyo mibale mosala ezali penza ko salema ndakisa na Ituri wapi mapinga ya ba FARDC babotoli ba localité tuku mibale na motoba na maboko ya banguna babimisi 152 personnes mokoka sur 189 oyo bakangamaki na maboko ya banguna bazupe lisusu minduki tukumi nei na libwa pe banguna tukumi bale na moko oyo bamitiki na maboko ya ba FARDC na Nord Kivu mosala état de siège esali ete mapinga ya ekolo RDC e bana kobotola na maboko ya banguna ba localité tukumi satu na sambo Mandoki 428 wapi 78 ezwami na tango ya bitumba. Pe banguna 2447 oyo baye komitika na maboko ya ba FARDC. Bosimba ete, esali deja ba mobu minei wuta état de siège esila kokota na Ituri pe na Nord Kivu. Tulubi, tibokoyoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Na loba kiango na ebandeli, sena pe lokola ekosala evaluation ya état de siège na bituka mibale oyo, annonce salemi na bati lukwe bomokonzi ya suku ya likolo ya bakeli mibeko ekolo RDC na likita ya vendredi 17 septembre 2021. Sena ekolo Congo démocratique elaki kosala evaluation na mikolo ezali koya ya état de siège na bituka mibale ya ekolo RDC Nord Kivu pe Ituri. Manso esili kotalisama na mokonzi ya Sénat Modeste Batu Lukwebo na plénière ya vendredi 17 septembre liboso ya ba sénateur pambate asilaki deja kotalisa yango na mokonzi ya mbula matadi Jean-Michel Sama Lokonde Kenge ayeba na kopona ba ministre nini oyo bakozala auditionner pe mokonzi ya mbula matadi ayebi na kopona ba ministre minei na ba collaborateurs na bango ndakisa vice premier ministre pe ministre ya intérieur ministre d'État pe ministre alandelaka mambi matali Sembo ministre alandelaka mambi matali Mosolo pe ministre ya défense nationale bakonzi ya bituka ya Ituri na ya Nord Kivu pe bakozala bosimba ete vice premier ministre pe ministre ya intérieur akoya elongo na bakonzi ya bituka ya Nord Kivu pe ya Ituri
ministre de la Défense nationale, ye akoya na Sénat na chef d'état-major général yaba FRDC boyba été mokoloba audition ekobanda eyebani na noté tolobi tibokoyoka Kin Live, magazine proche de Kinoa, Kin Live, la vie à Kin. Lingomba politique FDCA, il y a Modeste Bati, Lukwebo, et puis na ko saisir UDPS, Lingomba politique, Oizaï Nabokonzi, pour na ko talisa ete, ba ko pesa maboko, na candidature, il y a Mokonzi Ekolo Félix Tshisekedi Tshilombo, na 2023. Modeste Bati Lukwebo Mokonzi ya Lingomba politique FDCA bin na kopesa na Augustin Kabuya secrétaire général ya UDPS ba PV ya Likita wapi bazwaki mokano ya kopesa maboko na candidature ya candidat Félix Tshisekedi Tshilombo na maponami ya 2023 Kin Live magazine proche de Kinoa Kin Live la vie à Kin Likambo ya botongi zando monene ya sika ezali masano tobo solo. Mutuna ya conseil spécial ya mokonzi ya mboka Vidye Chimanga na bokomi na ye vendredi o na zando monene elongo na ba député provincial Ngumba mokonzi Kinshasa Vidye Chimanga akamwe komona ete sima ya bato lezwami na zando monene eloko mokote etikali kosalama. On est très inquiet de la situation des commerçants avec toutes ces tôles qui ont été mises, mais finalement le travail n'a pas encore commencé à ce que nous voyons. Finalement on se pose la question, est-ce que c'était nécessaire de mettre les populations commerçantes dans ces conditions ici? On pouvait trouver d'autres alternatives, mais qu'à cela ne tienne, il n'est pas tard. Nous pouvons redresser la situation. Comment la bisika ba konzi ngumba mokonzi Kinshasa ba buka na lombango pe ba bengana bato sima ba sanza ebele ezali kaka na eta oyo sanza nyoso ba bakangiza bota o ba bengi demolition ko buka ya pamba bota na ngi siko ya demolition biloko ya telemaki ba kono ya telemaki nde ba kwesi e bongo le kota sa mabele oyo oyo Nakoyoka Vidye Chimanga akopesa rapport na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo po ete ba directive mosusu e bana kozwama tolobi tibokoyoka Kin Live, magazine proche de Kinoa, Kin Live, la vie à Kin. Ministère ya intérieur, sécurité, décentralisation, paix, affaires coutumières, et bien ami ya komikotisa na nungu nungu to conflit au ezali na chefferie, mini Congo na etuka ya Kwango Kwilu. Mbela ya roi Suku, sa majesté Kavabioko Zombi Fabrice na libako ya bokuta inaye na vice ministre intérieur sécurité paix affaires coutumières Jean-Claude Bolembe na boyamba minaye na Jean-Claude Bolembe vice ministre intérieur sécurité décentralisation paix affaires coutumières na immeuble ya territorial jeudi 16 septembre 2021 Roi Mini Congo Kavabioko Zombi Fabrice a ebi na kopesa na mokonzi na ye ya titele rapport ya mobembo asalaki na cheferi Mini Congo. Boyei na biso kotala ministre intérieur oyo atali biso ba coutumier ezalaki point ya kosola na ministre d'abord tourner na uti kosala na kati ya les deux provinces Kwilu Kwango etant que responsable ya peuple Suku que je suis roi Mini Congo Fumo Basuku na tangu na avant na kende kosala tournée na senga ki permission pa bakonzi notamment e pa ya responsable na biso ki le vice premier ministre intérieur ou ya faire coutumier
et aussi na retour tango na sirisi musala na kendei ko sala e ko sengete na zonga pona ko ya ko pesa rapport ya ndenge na tamboli rapport ya oyo na wote ko vivre na kati ya peuple suku nde ya wote ko yamba biso po ete to pesa ye rapport wana mobembo ya poso misatu et pesi 10e roi mini Congo makoki ya komona na misu pe ko simba na maboko manso ezali ko leka sima ya komona mbilinga mbilinga na bokonzi ya mini Congo oyo etungisami na bato oyo bazali na kalite te mokitani ya grand chef Claver Semeti Kiswaka Kavabio Kozombi Fabrice abengi ministère ya intérieur ya kotia aliment na cheferie mini Congo. Deuxième point ezalaki point ya makambo ya pouvoir ya mini Congo parce que ezali na bato oyo bazoko tambolaka toujours na kumuyibi na kombo ya mini Congo notamment quelqu'un de groupement Mungulu, il s'appelle Mupepe Feli, oyo azoko tambola na kombo ke azali mini Congo. Pendant que toboyi mobulu na kati ya pouvoir ya mini Congo, pour te tolingi to restaurer pouvoir ya mini Congo, tolingi to bimisa bosolo ki ye mini Congo. Et tolingi ete nzala nyonso wa problème oyo ba pepe suku bazoko vivre nango esila. Et pour esila ezo sengete bosolo vérité na kati ya pouvoir ya mini Congo. Et comme monsieur Feli Mupepe, il continue toujours d'aller pa ya basuku kokosa na basuku ke il est mini Congo et notre responsable de pouvoir traditionnel c'est le vice-premier ministre de l'intérieur. Et c'est ça que na pesi encore likambwana e pa mokonzi pote mokonzi soki akoki ko bengisa Mupepe Feli avec moi mini Congo ba vérifier mikanda nyonso ya l'état. Bosimba ete mobembo ya grand chef suku Kavabio Kozombi Fabrice na kwango pe kwilu ezalaki pe libako ya kosensibiliser basuku nyonso po ete bapesa maboko na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo ndenge atombola mwana na bango Nana Manuanina azala ministre près le président de la République tolobi Tibo Kuyuka. Cérémonie na sali awa ezali oyo Nzambe atindaki na sala pona ko benyiri mabere na ngai ye malamu ekweya ya mabeke ne musika. King Live, magazine proche de Kinoa. King Live, la vie à King. Classement FIFA, il y a septembre 2021, Kolo RDC est zongi na 67e place na Molongo, pe e bateli 12e place nango na Afrika, Bokiti ya Congo RDC. Ezali kolandisa ma ba résultat ya malonga te o esalemi na éliminatoire ya Coupe du Monde Qatar 2022. Josué Bisuese nde asemboleli biso. FIFA eyebi na kosala mise à jour ya classement ya sanza ya septembre, jeudi 16 septembre 2021 na siège na ye na mboka Suisse. Wapi ekolo Congo démocratique et sili kokita na 67e place na monde pe etikali kaka na 12e place na Afrique. Classement oyo etalisami sima ya ba momekano ya éliminatoire ya Coupe du Monde Qatar 2022 pe ba matchs amicaux. Sanza eleki ekolo RDC ezalaki na 65e place na monde pe kulandisa ba match nul mibale oyo ba Leopard Senior A ya RDC bayebi na kosala liboso ya ba Taifa Star ya Tanzanie 1-1 na stade TP Mazembe ya Lubumbashi. Pe ba écureuil ya Benin na stade général Mathieu Kirukou ya Cotonou 1-1 na tina ya éliminatoire ya Coupe du Monde Qatar 2022 zone Afrique. Kozanga kosala ba résultat ya malonga nde ekitisi RDC na 67e place na monde. Bosimba ete classement ya monde eza dominé na Belgique oyo aza premier, Brésil aza deuxième, Angleterre oyo akomi troisième pe azui esika ya France oyo akiti na 4e place, Italie 5e, Argentine 6e, Portugal 7e, Espagne 8e, Mexique 9e, Danemark 10e, Pays-Bas 11e, Uruguay 12e, États-Unis 13e, Allemagne 14e, puis Suisse 15e pour notre top 15 ya monde. Kasi pour notre top 15 ya Afrique, classement est dominé na Sénégal oyo aza na première place na Afrique pe 20e na monde, Tunisie 2e pe 25e na monde, Algérie 3e pe 30e na monde, Maroc 4e pe 33e na monde, Nigeria 5e pe 34e na monde. Égypte 6e P 48e dans le monde, Ghana 7e P 53e dans le monde, Côte d'Ivoire 8e P 54e dans le monde, Cameroun 9e P 58e dans le monde, Mali 10e P 61e dans le monde,
Burkina Faso 11e puis 72e dans le monde, RDC 12e puis 67e dans le monde, Afrique du Sud 13e puis 73e dans le monde, Guinée 14e puis 76e dans le monde, Cap-Vert 15e puis 77e dans le monde. Bosimba était adversaire, il y a 3e puis 4e journée, il y a le Léopard Senior A, dans l'éliminatoire, il y a Coupe du Monde Qatar 2022, Babaréa, il y a Madagascar, Bazali 100e dans le monde, Toloubi, Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa, Kin Live, la vie à Kin. Terrain GD na Lemba, Isaïe Soussou na État ya Malonga te, ba pelouse synthétique, pe ba marquage ya terrain Nyonso et comique Limoa, ba Betindembo, pe ba na Lemba, ba sengi na tina ete ba konzi ya mbula matadi ba iba na komiko tisa, ba mbate ezalaki kosunga ba équipe mingi ata kona ba entraînement. Et sali déjà bamboula mibale yango yo uta pelouse synthétique et sila kotiama na terrain GD ya commune ya Lemba. Kasi pasi ezali komona eta nango sika awa eza penza malamu te. Pelouse sili konzuluka, ba markage ya terrain ekomi kopikwama. Ba kinoa ba ebazalaka ndinga ndinga, ba telesi ete uta pelouse oyo etiama, tilelo entretien etikala nanu kosalema te. État de terrain mabé makasi même ba joueur ba réclamer même biso ba supporter peut au monde vraiment état de terrain za kito côté. Vraiment, tu éviter ce que ça bougoumes, que ta fédération ne faut s'en charger dans le terrain. Tu yoka qui paraît que ça n'a moins boyé, mais tu as la terre zolongwa. Est-ce que EPFKIN ou bête ma boye? Boye ba été, terrain oyo et yambakaba match ya EPFKIN, championnat yango mokondi Kinshasa, peba championnat kili kili. Kasi, na komona lo lenge nango, ba kinwa ba zomona te lo lenge ba championnat et koye ba na ko bête ma. Pour la terrain GD, ça gouverneur une fédération. Allant de la terrain, parce que terrain depuis le salaire est à 36 ans. Donc, depuis le salaire, ça fait combien d'années? Tu as posé à 36 ans. Combien de matchs sont belles? C'est un point mythique. C'est un terrain, il y a foot, terrain d'entraînement. Il faut passer à la chrétien. Chaque année, chaque mois, il y a un chrétien pour boire un maï. Parce que tu as une période où il y a un maï. Quand il y a un maï, il y a une période de Zika. Kasi, na motuna ya koyeba, soki misolo oyo ba club ba yebasalaka entraînement awa ba pesa kanda kisa FC Renaissance du Congo, aisiku ya pe misusu isalaka nini? Bakinwa bazanga ki maloba te na likambo yango. Na ndimite ko betisa. Bakanga vraiment te ko ba pesa ngo chance ya tera kitoko ya biso abana Lemba, bakanga na ba bongisa. On peut zokota mbongo. Ezo singa na ba conduire commune ya Lemba, ba iba na kosala eloko pamba te. Ce qui batiki kaka boye, pelouse synthétique et kolongwa nyonso, pe terrain et kozonga ya bazelo, et loko oyo et kozala malamu te. Toloubi, Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa, Kin Live, la vie à Kin. Wande Kin Live Suki, tozala kine sengo, ko présenter bino ango bon meseno, na kombo ya Fabrice Bengo pe je souhaite biswe se. Totonzi bino botika na kimia, tokutani lobi na basango ya sika. Kin Live, magazine proche de Kinoa, Kin Live, la vie à Kin.